ekende vraiment na prison mbokani mboka France bokenda na mbangu zulu bano tengo lo basiko Ferregola na prison siko lisolongo na zo yo lokola Mathias ndazo betela papa leki na eto donc bozaka méchant Ferregola na prison Ferregola na prison mona madeso bana telemi boye oh biso bozui bo pakoli vérité bo soto bozui bo lokuta bo tsango na esika na bino donc Ferregola na minute na pesi mbote mokonzi na ngai ni kaboroni na roi qui veut tuer les rois Mamadou Djabi mtabimisi Ferregola te na olobango ndeni nga na mona ke esika biso na yo tozaki ya papa na koza te mutu mona eko loba ka Mamadou Djabi nzoka Mamadou Djabi atata ni un franc na tango mona nzamba zongaka na Ganile ya bayambaka ndenge ni iloko wana bagolwa ndeni na rona tunili bo ferende mwana nzambe tango mwana nzambe autaka ayaka na Ganile ya bayambaka ni maputa ba mandalala donc kande to sa wa bino to passer de laisser lobike ba komo musuba ministère ba pesa ka komba shetan wana ezo représenter belé pas Ferregola donc eko za pe ba kangie carrière pesile et produit cancer en aussi là na za cancer pas matama no zulu baswena blana mosaka obi blana mosaka akekota na quartier Binzangi na ba kota na quartier la tête Kofolomi de mabini na sa okida mona Blanchard Mosaka soki blanda Mosaka Blandine blana Mosaka Blandine Mosaka à côté na quartier latin c'est Kofolomi Mosaka et quartier latin venanga Blanchard Mosaka yo oza mutumoko boyuto ko lobela katse laisser les enfants faire leur délire voilà la délire mutazu musala ba pese na mutuka ya délire ah papa elo OK kumba vélo na 20 mai toke kumba chobobo na 20 mai otika ngweza ya bato otika ondeni kiriko azwa ya shikito azwa ya amemango Chikito Timberland tie ko motenga mwana bato mwana na ndaku na biso azaka bien je sais pourquoi comment tambola na verre siko babilo musa ça tambola na verre azungi atiki yango po azungi na lopango papa bango ah yaza na vierge blana za makambo ayembi na nani ayembi na orchestre ni beaucoup na bandeko tout au bazolanda biso na Congo bisengo ndena ebisaka bino équipe nzambe c'est pour la équipe nzambe pour la rater tout monde en mbala moko Sadik Mayele papa na Remedi tout monde na Guilhem Kende équipe complet équipe nzambe otikala pour la te nzambe salala nzamba lala wa te pour nzamba za pour na biso merci na babonné nyonso ba bezo confiance ba to partager mission na biso le autre rosola nani le autre rosola ma deswa bana Ferregola ba goulois bozala attentif bolanda biso merci na mami Milinzemba motema tous pepele ya mbetolo na ko bo santé Pauline Ngengo kabeza éducation ya kabana éducation Pauline Ngengo mutunanga 4 Pauline Ngengo to robo atil robo santé ba mama Adèle Fondation Étoile Mama Adèle Fondation Étoile to sola ma deswa bana Ferregola libération est-ce que ba libérer solo to zaki no ba je to batmuso molo ba ke Ferregola ndeti akimene ka okimane concert a wenge ba muso alobi ke ba kangana ba muso ba kangaki abimika mbala moko mais kokangaye et pèse un part mais ko bimanaye mama kielo on pende tezate yaki ya lukuta to yaki ya solo to zo information tout et pas soudan et abina ba clip na e ala takelamba madeso bana bonjour ouais bonjour Mayo mona bonjour ma ba téléspectateurs tout bazola nanga na tawo c'est bien votre essai comment lili boy point tu es stressé t'es stressé na mboka na biso zarati rumba trap to zo kanga kaka on comprend donc ça na mode attrapage donc lié boy to kangio mais boto misada clip mobe un show clip Ferregola ngati ya prison mais bo boîte clip mais clip on peut et qui devait na prison mbokani mboka France bokenda na mbangu zulu bano tengo lo basiko Ferregola na prison siko lisolongo na zo yo lokola Mathias ndazo betela papa leki na eto donc bozaka méchant Ferregola na prison mona madeso bana telemi boye oh biso nous debi Ferregola na prison bo Ferregola na prison laisse tomber papa makambo ile na poto ngana tozaki awa ni avocat
ni safu ni mututu tozakia mais yani moi lobaki on yani nda lobete ke tanga kome place ngo amoni ba kangi fere OK yani te orli yana ya lobitan ba kangi fere ali ya kome place wana azalaki wana mais sali likamba kangi ezanga tina bosu ngolo ba sko ba kanga kete te ba eza interpellation ba interpeller kasa zaki kunati interpellation raté na voyage kako kanga voyage et raté voyage pour eza interpellation mboka na mboka eza mi bego nango ezaki na souci à tité o ya kovo ingila na mbata. On comprend. Il est qui tout, il y a les gars à Paris. Ngana tout ça quitté. On n'était pas là. Hein? Il ne faut pas que bolu karabo ambolir makamoro boué. Bozu bo pakoli vérité, bo soto, bozu bo lokuta bo tsango na isika na bino. Donc faire rigolo na minute on a pesi mbote mo konzi nanga ni kaboroni na roi qui veut tuer les rois. On comprend. France est tuer les rois. France a tué les rois. Alors tuer les rois dans quel makam. Jean d'Arc ou nin. Na maramni France a tué les rois. Santo Blaise del Queen Kutu, directeur artistique nangai ba ko tuer ta boy na a boy vaccin. Mais ba ko kipe au sali lo côté pour ayebi droit na France ba ko boma roi tiens, ba buba ba finga Sarkozy, pourquoi pas ba boma bango. Ka faire na biso oyo fierté ya ngai na yo. Ah papa to bomana wo mais to bomana scott lo to ibake lobi to monaki keli katenda annoncer na pourquoi libérer total na libération à faire rigolo pour toute information vrai faire rigolo la libérer to faire rigolo na ba ticket faire rigolo nzambe déjà libéré kala toujours mon musique na bisu ça kitoko faire rigolo azalaka na interpellation. Pour votre information, biso na bino to zalaka. Menga justement na yoka makambo yo via ibisaka ngai po yemba na banzembo. On comprend. Donc ya ko sala jamais 4 jours na makambo wana. Donc eze babilo moko bo via talaki. Ko sana ko kufo yeba banani balingaka yo. Ah, bo saki ne jebo yeba nanu. Oui, ah comment giga moment il faut landeli ba beza ngomigolo et uto bande ba comme aussi là je suis fait rigolo. Yo au remarqué des prix combien de jours na makambo ya nde beza ngo ko kitape ken ba ko insulter ba ko je suis fait rigolo ba bien ba je suis fait rigolo to moi qui ba ko follow me je suis fait rigolo ba monsieur belé je suis fait ba ko tika la ga bongo tia ozala te zaka je suis tu viens moi qui ti bo comprendre bien que je suis ko tenga makute dans zaka na je suis wana boso yeka je suis ka ngo ki mabuna bengo maman je suis mandike on comprend ti mandike il est mal diké. Ce qu'on a yeba tiko faire rigolo c'est battement musu balo beza sula ndoki aki mané concert wengende ya ne mo loba ke pona yeso faire nganga ngate faire mata podium wana c'est tous dans maloba ya na ngai mokonza ibisa ngai quand il voulait partir il m'a interpellé pour me dire que mon soldat moi j'ai généré en Paris pour faire la promotion de notre album qui est Dynastie. Donc azo bangate wenge azo donc aza parmi bato pe batsepe plus na makambo yone promotion ya wenge le 30 juin to za la biso tout kuna. On se comprend. Donc roki ma wenge te. L'homme propose, Dieu dispose. On comprend. Et ça ba nzamba nzambe a temps pe ya circonstance. Ermo yo pe ermo allo Amadis na kota noto sa émission au mona boyete. Na belo ah santé mbriaki hein. Est-ce que kiminga? Est-ce que kimi ke ponga na kozong solo ba question yo retourna nga pe ba question? Non. Ils ont makambo yo to kuta na la vie. Ils ont fait c'était que ya Ghana ba ba ngeno sala ba fête na ba maya makelele ba musuba ke so abino. Ils ont makambo ça. Mama makelele za te fali poupa. Atsaki ni na muninga na ye alobaki ki fait rigolo congolais pour ça na na muninga na place à passer eza suma mamoto te makambuka ye ozotanga ka kombo fali fo ngana tangi kombo wana ngana tangi kombo fani na tangi ngote ngana tangi kombo bato pourquoi bino bozaka ka bu donc so moninga ozomona ngaka bu donc lobana ye mwana mwasa et moi mobala bato Salam kamna biso pe to concentré ou to focaliser na rumba trap. Vous comprenez? Pour des jours à rumba trap moi makambo pesi. Donc biso makambo wana makelele makambo paradjuma makambo zo ya fokobel et la biso te. Mais boto boka clip on était marché bien te na babone ba vie. Na 3 jours déjà on papa 18e batiango na titre mondial yote kama na plateforme Montréal na kati ya Paris wana monde entier babisco fait rigolo la 18e personne oyo clip na eza na mbangu na Phoenix bo babilo mo babongo. Vous comprenez tout ça maïle toi mikolo
ba jo bo bando sala biso ba trophée ba jo tout bo ando sala balo li bo zongi si bo Thompson de belité la kati to timbela bino déjà bo timbela mais est-ce que lelo par rapport au faire gola la bimi bo qu'on fait faire bimi yani malobane et suka skondeni yani malobana e yana e aza ndeti ngai pena vena nga orligola ya chirigola masananga bionique gola baza ba palin wana inzo mais inzo ezate ke eza papa RVT pour c'est lui le roi. Il y a un seul roi dans le monde, il y a un seul roi dans ce pays. On comprend? Le roi de la musique. Donc, ngana koyoka roi pour naza mukala ya roi, naza mukala ya famille. Alors pour na concert winga ozala. Ça dépend du roi. C'est le roi qui va décider. C'est pas moi. Moi j'ai tout arrangé. Donc non, c'est la rappel, ma de subonga ma quand ça bagage nous skotoki. Ba monaki. Quand on moni mamango, we ranson na lekaki, we ranson na attaque ne vidéo te mabike na des semaines to mona ra faire awa bima. To moni jibem pe na leki akumisi faire gola abike faire gola zali mwana ya wenge za dernière fille sa beta kumisi nda kumisi babi muta sali po abime za producteur a wenge muta blandeli makamwana nyonso. OK on va na. On bip maka na CCC ndeto. CCC menga siko na CCC wana na moni logo te na CCC wana. Donc CCC na ose ko utili kolo sko zo kota ndesi. Po senga na za wana. Mais so ndete bimina c'était utili kolo po na oyeba. Donc yoga uti na ngona ndeke ya bandeke. Po bino yoga likolo kuna. Na ndenga bandeke biso na makolo to saka na sa. Quand par rapport à 2 semaines. Jibem pe na leka kumisi après to moni abimimba mo. Makambo ezaki nini? Makambo ezate ke makambo kumisa makambo kuluka to souhaiter so po ba mona biso ke to lingi faire rigola so ndeni. Et c'est le moko bo ezaki à particulière, ça dépend ezaki na problème na yemo ko privé ya ndaku. Hein papa? Est-ce que lutu na so ke bungi na kati ya ndaku ko malibanda donc po banda ko pibiang. To mona ba ve musu ba beta ba lutu pe na pa mar bongo. Lisolo ane zonga na kisasa ndeni. Ezonga kisasa po e bandaka na se. C'est na kati wana bat bazaka o ba mona kango ke eza très louche kuyiba lutu tant il est na veste to mamba fere to mamba yiba lutu te kasi te na zongisa yo tant il est na nini tant il est na veste baganisa comme parfum mais ba ko remarquer que eza ba lutu or au moins le wana sko yango utakisi to landeli pe ba ti pe to vérifier ti le ka ya kana se mais o yo uti nango likolo wana ngape na poati ya ko ibiso makambo wana so Mamadou Jabi mtabimi si faire gola te na oloba ngonde ni ngana mona ke sigadi biso na yo to zaki ya papa na ko za te mutu mona e ko loba ka Mamadou Jabi nzoka Mamadou Jabi atata ni un franc na ye e muso Mamadou Jabi ataki pe moi 200 na ye donc o mona ngoje ke je trouve ça très louche ba gola sko motivation za ndeni faire gola mukola oya mbala mo le 30 juin mukola il y a concert to zela faire gola le 30 juillet leki nango to ko yambaye tangu mona nzamba zongaka na ganile ya bayambaka ndengini iloko wana bagolwa ndeni na ngona tunili bi faire ndé mona nzambe tangu mwana nzambe utaka ayaka na ganile ya bayambaka ene maputa ba mandalala donc ande to ça wa bino na bino bagolwa mwana nzambe on comprend na bino mwana nzambe équipe qui golwa te qui marabute qui soki papa tika ko to passer de les salobike ba komo musu ba ministère ba pesa ka komba shetan wana ezo représenter belé pas faire gola donc et cause a pu ba kangier carrière pesile et produit cancer en aussi là na za cancer pas matama no zulu ba suena bon bino na concert mala aluka bongsano face na ibonga ndo kota ba conseil o mo nini Oma moto na makwanza soka peso mbuta ko signalo ke kuna mabeza mais rubanga no so bimisika lobuko na makwanza pa peso mbuto boya menzo ka ko sauver parce que yé makambo wana ile bebeli abongisana omoni yé pena poto yokai fa zongisana mbena ke botsan kopo likolo mai na ba TV na biso ba plasme bo to tala so to tsa mai wapi donc omoni to timbela na tamuke azalo wa mutu mo te alo mutu mo azomi yeba suto azana ya bena do chauve souris amika bato su bakanga bon pour moi be carrière ici ba ko kango pe bi kombwana et a kombo ba diable réseau représentatif belé donc va changer pena kombo mbalamo a changer kombo le rôle yi a changer c'est faire kombo faire masana e bo faire massage pasteur bo yi a massa faire masana e aluka ba deni ngonde banani buba saba jina bon il faire masana yo ba musala nzambe na
nga pe na kosala babiloko wana ya makiolo nga pe na kosala ngoto bafe na badingwe baza bafe na nga babanani badingwe balia bobanga bino basala nzambe te mosala nzambe ya nani akanga dynastique ebeta na musulman nga mosala nzambe shinga ala kati mosala nzambe ye wana mwana nzambe azo yali na ye mosala aya to yamba na mwana nzambe ye bisana mosala nzambe aya pe to yamba mwana nzambe ni lesa ya boyamba faire aya to yamba bozongi ya mwana nzambe soki ye pe na za mosala nzambe aya po mwana ya mukolo mosala zuya voilà ils les 30 juin après les 30 juin vous allez comme ça dépend de lui. Donc il y a fait pour repérer ça peut boule. Tes boule de na pesi na pesa on a TV tiens pour boyiba. Te on a pesa ya toujours à concert clip maman moi mutu toi ça te ka mafuta ne moi likaya buno moi tepe moi ça perd. So naza so na temps repérer ba boule dit. On a évolué, on s'est grandi. Mais le siko moto zo pela peka na kata nini ate yo za pe mutu mo bo pesa ba concert bo za maile. Si. Nango telema no mwa to te mama bien mato vana ndenga avandi boye pona mono za malini ndengo avandi boye ndeto zo raisonner belé papa hervé na minto aza wapi ndeti boye ndena omona na mboka za na Malawi te ana soromol to qu'est-ce que ba conseil entre c'est le scram na fiston sai moi boma na moi eza na kati yo pesa fiston sai conseil au PPC le conseil bino boma mélanger bato mabe boma bina ko mélanger mo mo boye muna ko benga ngapi moi na fini na ngai mélanger mabende ni yo moto ngona moto zo le kana TV bo na melize papa mai ata milike ezaka na kitoko me ko kana kana mai te tango ko melaka mai na yo ka vena nga mobile bisanga tango ko melaka mai banzaka source papa c'est le asali makambo na mboka oyo ko bonga na boy c'est le siko pourquoi tango yaka miyo mo kana kilo question to tunanga c'est le yo na suki nani obenga mwana ngona bo fils c'est moi papa nga na imbisi mboka oyo papa nga asali musala na mboko 49 ans na mpe na mboko ta faso madiso abana utsika ba jiko siko yo siko ni osanga nditi yo c'est rozo sa père n'était boya mais pas voyage na taille nini papa na taille nini pe na elambani na garde-robe nini yo mona ke miso le kete pa nani ba veste vandi ya sai e bembepe la ta veste yebite ke bembepe la ta veste ngambelo ka impolitesse lo yande yango impolitesse no nde yango e bembepe la ta veste muna faut kangisa ka niama na esika na yi ko tsampuku te place ba éléphant bazali donc tika ye lugela nia walandela ya kimisa yi c'est le ADK on comprend c'est le Olo Barawana Serge Aka donc il na baba ma fina on nous tsabiso sur banani boui donc ba ki saba jama ngwa et puis ça salobini ye na ba place la wan fisto ça c'est maloba na bi ki ya comme le roi moi ça zemi awe ba ko na ngote afinga fali mabe afinga o ma robino mabe ayo ya ce qu'on a terrain na bango ba ta théâtre bwana ko kota ngote ye faut a calculer ba en sous le zolo bato ba leke na 11 on comprend en ça leki c'est na 11 masana monena Jamal au Marocain on a siko bongo papa tika ya osala maboke ki mangwa u ka osala continuité ki mangwa u mais masako masko na ba 11 taka komalo Fantomas d'Afrique masalanga en suluzulu tout le monde ba douche donc il faut luka pena batu ne ba Fiston Baptiste ba saka ba jiwana ne ko kota mambo musique tena na koti tende c'est le lobaki c'est le biki akabela ba bilamba ya musique c'est logique c'est le temps ba ndokende poto yegu ata braza ona ndimi dia ba ndokende ko kabela mutelo fo le kanté mais ce que comme il pour na nini pour m souiller par lobaki na moto payer pas salila ki pe bola mwana li ba ozong sila o yope ba ozo rêver ya batu ya pona pe Fiston c'est mon taroza pe na simatinda bango bazarada na batu na bango taka bango batu nini ozanya majabu donc association de majabu donc osani majabu donc na nous na terra conseil mais moi conseil mon repère ngala na conseil opesa te bo baninga da mabe muto ba pesa balinga ba pesa conseil batala ka poa obuti yalo oswanisa éléphant na ngungi peut-être que c'est le conseil c'est le okipara bana na dit soka yo pese makala parole na lungu lukele mayo dobo ti alata peut-être que c'est conseil zara respect yeba mambo sala eko saka yo ti eko saka yo ti yo na ebisio. Merci Madès Sabala to solo la bise za émission par rapport libération et affaire égale à éviter les 30 jours sur Zanakin to à les 30 juin les cas après Zanakin à concert à Wingé mais c'est en phase dans concert pour mon papa chéri moto pamba à commissaire il y a fort et ça la base dans le concert Madès Sabala to continue la biso parmi les lots yo za moi na Wingé aux ala pas acheta voilà
pas faire rigoler Jésus de nian so bito tandele lo maputa to tandele maputa ni kabore bozonga mwana nzambe to ke na biso parce que lelo pe moni ke wengango wenge papa Shirabi faire rigoler mwana wenge c'est que faire rigoler mwana wenge bana faire pe bana wenge yango na te likaku abotaka likaku mbwa abotaka mbwa bosoni ebandaka ndeni mbwa boti mutu mususu mbwa soka bo fa balandela te balandela c'est que na habitué babinga ngoni adema bambwa hôpital nango na yebaka te soza famille chama bino batboka ba vétérinaire adema bambwa soki mbwa boti likaku donc faut pas encaisser ba encaisser mbwa na ba te mesure de grâce ba ke ba landeli ba ndenge ya ba makambo ilikaki na ba sperme wana parce que ko makambo ya ba docteur pour comprendre donc so mon lelo kaske ndeti bana Mosaka papa na bango Blanchard Mosaka asalaka na BCBG Blanc Mosaka longwe akoti pa kofolo mide mabeni nezana Blanc Mosaka obi Blanc Mosaka akekota na quartier Binzangi bandi mabena ba koti na quartier la tèche kofolo mide mabeni na sa okida mona Blanchard Mosaka soki Blanda Mosaka Blandine Blandine Mosaka akoti na quartier latin c'est kofolo Mosaka et quartier latin pourquoi pas quartier vivre quartier musique boso na bopesi na mo chance te bolinga na bino yete papa peke chance te kokuta ko este ba pesi na mutuka omoni malédiction mususu bandaka banda na pouvoir ya likolo ya bakoko yo zaki na vive la musique ndenge nyoko ma quartier soki latin omoni de to aboué to landela ka banzela nde koko na nga zaka chauffeur à Kasavu ponga koko na nga kumba Kasavu do mboka ufu bafutanga d'ailleurs ba nyongo mususu eza ya koko na nga fona zwango on comprend pour na pouvoir ancestral donc ce que to landela to mona ki vive la musique to moni boye ba ve qu'est-ce ba rataper loko wana au Victoria Eleison Noko Eleison on ndesi basonga Eleison ba bilongo bongo Victor Eleison obimi na kati ya vive la musique mama wengi atake bazaki malin bana moko boma yelele ki babi ke bana musique ba rattraper mama musique ya mona biso putu ya vive la musique to ya mama wengi to mitiki pe to pe mama to fandi to les ba mbeto na biso eza ba makam na biso eza kuna ba ya na biso baza ba papa leki ba papa papa parenté par alliance pe bazali d'ailleurs moi to fanda kawana donc Blanchard venanga Blanchard Mosaka yo oza mutumoko boyuto ko lobela katse laisser les enfants faire leur délire voilà la délire mutazu musala ba pese na mutuka ya délire papa elo OK kumba vélo na 20 mains toke kumba chobobo na 20 mains otika ngweza ya bato otika ondeni kiriko azwa ya shikito azwa ya memango Chikito Timberland tie ko motenga mwana bato mwana na ndaku na biso zaka bien je sais pourquoi comment tambola na verre siko babilo musu ça tambola na verre azongi atiki yango po azongi na lopango papa bango tala babilo musu omo babilo musu boya ka poser nga question oyebi yango na kati na ebite yo ngo yebi sanga loko po bolukanga vie wana utake na orchestre au salaire ezalaka ke place ba signaka salaire place ba pesa ka mutu salaire na ye place ba pesa mituka place okozwa moi venir place ba bimisa ba leader ba numéro 1 pourquoi ebisa ki oyo eza yanga po na za nango po mona nga nango mais faut bolande la siko so mutuka eza ye to eza taxi express teza ye ba pesa ma mutuka ba pesa bango mais siko komona pe mutuka ngo soki ga ekomi na point moi roulage akanyango ko mo ba ko mosenga mukanda carte rose tikali ko na mo fleuri mukanda ya permis de conduire soki na Ronaldinho pas ke kuna Ronaldinho ka Ronaldinho moko azaka pa vena biso case aya pa mena maison mère pas ça ba pesa pe mutuka bongo na ngo lituka et bon on a lituka venanga Mosaka laisser l'enfant faire leur délire aza mwana mukie donc mwana soka linga simba moto botika ni yazika si ya koyoka pene loko tanga koyoka loko akosebisa monoko na ndenge ya nouveau carrière na epo yaza na vierge na carrière ba okutu bazalaka na makambu ba ina makambu na baona ba pété ba epe piu babimo pepe ba tindi makambute yaza na vierge blana za makambute ayembi na nani ayembi na orchestre ni
ayemba pas Ranson, ayemba pas Fali Poupa, ayemba pas Ferrego. Na kati orchestre. Il pas faire pas Zala. Nanani. Blanc n'est pas faire Zala. Na vocal ni. Na vocal te Mazala. Test ni. Oh. Abatika ko. Oh. Blanc n'est pas faire Zala. Eh namona iti. Namona nanga iti. Namona iti. De ya marka usina ebite so na sokosa namona iti. So po na asali faux choix. Obi? Po na asali faux choix. Te tozo lo basiko atake mikolo yo. Ebiso tolo mikolo a quartier. Totalaka. So bani a umela te. A umela te wana ya makamuna ngati. Yango te fan singa na kiti no pona ko sola masolo ba via bato. On comprend? Mais naza mukolo ya kala na umela na quartier. Na yebi quartier uyu. Quartier ya landi wana na yebi yango. Hein? Pour kangama na biso quartier wana. Na yebi quartier aki. Quartier wana yo kei. Mikolo quartier baali. Sola kana mikolo quartier. Ba webi so quartier nini oyoye. Et fan de lina yo ko yeba ndenge nyo ko fanda. Ba misa ba numéro 1 Congo, numéro 1 Congo c'est Fali. Na lobi na yebi quartier wana. Na yebi quartier wana bien. Quartier, na yebi quartier philo. Na yebi quartier ngo. Na bien so papa pesi mo na chance te. Moi na yemo abundi na vie na ele lo ki lukazo chance na ele lo arobonga pe ndo bonga papa ba ngazi mutuka le pa mo le ya mbongo suma beneza. Donc papa importance na ka soka za na ngo ya ngwana nde pesi respect. Donc tant que muto abota midali bosona ayebi ndenge ni ya ko orienter yo ko vina olobi olela te na papa zaki na BCBG apesi yango te papa zaki na wenga apesi te papa ko ba pe na kotso na wengi papa ko ba pe na kotso na BCBG papa ko ba pe na kotso boy so mona mon bo kotsa ba yeti akene place ba juillet papa soka mona gina musala na ona no comité na capacité ya wenge to ya maison mère to ya frigo papa mutalobi to yemba no nzembo to yemba na jibe mpe na ngamo na kati. Kasi zaki da promesse te pas comprendre que moi na mokola parce que moi na yemoko ayibi ndesko alinga yiba pouvoir ancestral la kiende na ngwa ki kabango yama papa pe osepelate atake papa yo zaka na mwana yo onyo kwa makapo na mwana yo zoluka mabezi ko mwana za la lobby de za la bien donc allez lobby yo mona mwana ngo akola komi ko sala choix moko boye akine ba lupango moko boye ke biso na bango ezala kana ngo swende nini oboyi mwana fanda lukola mwana mbanda na ndaka ya mbanda. Mais nous ça papa so ezate moi na pe carrière ezamula ite to moi na ba kota pe ba vocal esimbite. Nzamba bi pourquoi salaki yazala na se ya makola musaka. Balobi oye kangami na se e kangami likole kangami na se. Tant pouvoir nzambe ya ko ya na babuti. Bino bo ana ba parents boyi makambo wana ngasiku atake ezimo liswa banzambe tongo dana sila na bango papa ninga lo bakaza mwana ete ake place ko bakangisa ba kota na prison donc mwana to ba bénéficier za niveau wana mutu daso kangisi mutu na la vie ebi hein mais ebi zi e salundingi eloko wana da maloba na pe ko sa pe kangi mwana nzela musique ekete ngo yemo ko mwana tanga mona ki papa ya ko souffrir na prison. Donc, il y a un autre qui a pu papa biloko. Bah c'est le loi yo. Na comment mon Blandine. Blandine yaka. Blandine te. Oyebi na mo ça. Na yebi ete. O ba 12 wende. Oh, nga 12 te Blana na pas faire rigolo yebi ete. Blandine nga na mona Blandine te. Aya na danse, pour na danse ou comment? Pour kitambo na bi makasi na danse. Ba makasi na mbunda swede. Donc bongo. Mais c'est no yebi una kitambo na pour na danse. Misa danse au fil abasser la yemba nani fil abasser la yemba wa misa na biso moi siko so lobiga yepe ya misa na biso na oui fil abasser la misa na bio te faire benga pese mbongo ayembe na album ayemba ba futi déjà boya ko futa faire yo mudo benga ya pese mais on se pe na mwanga muta yo tia poa ya on se pe na succès n'est pas peta poa muta yo ozola la te olamba moi tino la tongo moi yo wana yi ozo mela tima ya bana fande kaka ya yoki apote amdakenda poto olobi amdakenda poto da ba misa ba souffrant pe na poto ba ali oh ba chacal pe ba ali ba charlatan ba ali pe na poto ndeti ba ve na biso moko boui kala ba banda benga le bobo comme donc asa mutu mo zola na balabala atala comment suko mais suko par rapport à maman no yoki na l'autre monde entre monte zo pela entre wenge to mona merveille rambo to mona na ndeko na biso nani koto Sankara koto Monsaka koto moto mozo pela ba ezokotsa ba komba ba leader na kati ezokotsa ba komba muteo kotsa na mère na biso chanteuse na biso makasi ya mboka tozane sindeke Blanchard Monsaka mso débordé ne misabi ke oso batiki na mère orteze momo to eza ba gaffe déjà
Et pas à remarquer faiblesse à merde. Oh, à remarquer qu'on a des bakutana telo ah si après si en vie na ye. Pour ce mère aux une beauté, il y a un pouvoir au paix ça ma cam. Attendez moi c'est âge na ye. Oh, à moi ça âge na ye. Mais on a pas biloko biso toko zakanango. Ah, tu as bêtise quoi. Deux autres que pour tous amis moi loko moi pas fander moi ni boue po ko mais ya biloko so ezaki kana masina kuna mais yenda zoluka akoma na relation ba respect po ama na relation mo na bandal to na mato ça ba respect olobi mais bon ça ba respect na nani na umeli na musala célèbre ayembaka ba chanson yo tuninga na nini ngana question pesaka ma question na question yena respecter nga to question obike ye yo ba pete via sali mabe abike alobi mabe oso batike na nani batie ndeti ngani a rota pese batika e pourquoi ta batike se ke mo alingi batika e so veut sur un projet qui a abote la blandine leki kuna pa nani buye ha sala ngo po blandine dero mo gafe so qui a boti go ah so ba te faire sali mabe conseil do oh mukolo ba pesa ka faute mbala moko na mbango te Nathalie age ya jeune fille wana yo lo ba wana Nathalie age avait na biso mosaka na obena na matoi jeune fille na biso wana Nathalie vie mosaka Blanchard mosaka so do tika na biso na mono ki mabe to pesa so conseil to ke na biso ndeto so la mamba faire po ezala bien lelo faire gola programme ezandeni siko po to mona déjà nire ba 1 million ba to mo take no so ba million ba 1 million de c'est kangami to mona gezi ma weta boaki loko mo ba million faire boaki loko mais ezo matana mo mezo matana mo passe na ba million ba nombre des est-ce que yo peut respect yo monto bomi respect na bomi respect la question na bomi respect ya lo la obeta li solo lion ba mo komi na kanish to ba te skuzo solo ni obeti no li solo lion ba mo ba o kitina kanish et nombre de vie peut compter o ebite na musique yebaka combien de mona Robino ndo gangela nombre de vie au luamba kotsa na musique mboko yebiango et le logo ba vie yango zo sina bino boko miti bozo luka vie na nina sima et comment luka vite nyonso wana boko mo luka ka vie nzoka vie ezana soumise yeba mukolo azanani yeba eloko yozo sala kendaka lo sambo tika majabu Vaseline boya na musique pe mo kabola to mona musu moni ke to fali pupa mia de son et fali pupa fali Robino na brigade ko to moni déjà fala sali espoir a betina nani na daju fali mta PC pass wana daju mo lo bakango a PC pass wana bino ko to mona rebo sa katana longo na course pas bino to mona déplique to mona mikona mia de son au moins te ko to avantage des araba PC a be mbina muto international biso so na ba verambo pe ba na groupe na biso au moins je suis ferry Mikolo je suis ferry yo tsa verambo na groupe na bino ke na ondo so ya sali ki grand attaque pe su nani ada nani a musique ada ambassadeur a sali on a cadre ambassadeur à musique ya on sali pe ferry tu sali on attaque qui déjà sali on fali mtabisi ke bobe tanande ko na bino daju po a souhaité viena yi quand faire un ferry sali on so za la camarade qui camarade nana na fait rigole la pe ah yo T'as un camarade de musique, n'a pas de international. Non, bon, tu es Ozias. Bon, n'a pas Ozias. Bah, na fait, bah, camarade. Mais ça, on se fait musicien. Ah, ça, on tant qu'ambassadeur, il est pas ambassadeur. On dit que la joue Kabola. Nadim Spetia Salengo, Ataliga grand frère, n'a pas ça pour des pouces dans la bande musique. Ouais, innocent, bah moi j'ai vu personne, donc Gims Sko a imba rappelé moi j'ai vu personne, na mon a fait rigolo. C'était courage. Tu n'as pas sens ni, bah tu as fallait pousser à balai qui n'a été abimisa, bah tout le monde a poussé musicien, à bête un amour grand. Et puis et puis si na qui grand aussi. Et puis si bah on va que na stade à Ninia, na parc, tout le monde nani, parc de Benito, il y a stade à Ninia, il y a France. Tout le monde na concert à Naya Dalju, tout le monde a bengsi nani, bengsi brigade. En tant qu'animateur, t'as que bête featuring. Featuring bah reconnaître aussi. Première fois na ko mutu ba tunier. Oyebi mutu bo yimbi na bino, ba ila ngai pa vina nga mokubu. Ayibise nga ke afana nanga. Et ça touche. Te touche te mesugo yo, omoni ndeto aboye. Ndena lati sanga boye. Jamais romona nga quand ya la zawana sa émission na ye. Abengi petit nga madesu ya ka ba lève nanga non.
azonga na respect attaque collègue malgré âge azam kolo nanga to venanga Martins Masinda wa ko déjà dimna ki dal ko dimné dans abike ba pesa ya dimné yete abimi le rôle a yende testé ay testé ko tano bo pesa nani o abeta na mutu amunene ça déplique bwana rebo yo to bimisana nu na Kenya Victoria Kilmani tucheze be pechana ndo na kikozo mo chez ba ve defao et le pango ilandi aimba defao yebia na Kenya oyebia to sola nanga yokanga omo ya nini douche ve defao et kanga mana le pango ba petsu wana da petsu tanga so yemba mkolo ya gola ya kaona le fois bima peto to la raté petsu nanga Hervé po na mona ka mwana mwasi moko asoka uti ko toka mai ya yemba ka pe ba bengi ba koti metala le makambo Victoria apesa wana kumboka na biso te po kala mingi to mo déplique na miela makambo ko pesa to simbi do amoni faire ko la mutu mo boye azana na force moko boye ko kabulager très bonne malgré ba yiba no mabilo to diminuer ba yiba te ba yiba biso pa nani ba yiba biso ta misa mboka yo mo changer nationalité ke na mboka ba Shakira asani ka congolaise ba comment na innocent to mo po na innocent elenga mbuma ezanga mokokoli abeda chou elenga mbuma ezanga mokokoli le bipebile merci aussi na biso émission na madeso bana dernier message nous pesa da gouloa nyonso balandio par rapport à libération Ferrego la to zela nini préparation eza nini stratégie ya caché bouye ya mwana nzambe ekomi pene kolo to la taka pembe to la taka pembe ndi mo ba ma mère chemise donc to la taka pembe to kewana to tani maputa bo misi ba bilamba na bino oyo ya bona ne oyo ezoya mais bo sombeli yango déjà le mois oyo po boya mambo zongi ya mwana nzambe après to koyeba pour ba jour na biso ba répétition puis comme ezaka kandingi ezalaka le lundi za boui mardi to za na répétition jeudi to za na répétition donc to consommer pe album na biso dynastie nani ma cause lobité na temps faire rigola avec nani to moma cause lobité avant de silence monto a lobarabeta masas ma avant de silence des ara choc pe monto muso ko ka coûter on comprend ndé singa ce qu'on a message nga message nga la ba choc kombo ya jogo nazwa po na mesana na ba choc ya bolingo na yo Adrien Kentimbote ba dédicace numéro contact donc numéro na contact eza plus 243 Willy Mosheni ya Dada Mundo 00243 81 45 94 934 base solide de Ferrego la na moni ve na ngai Chiko Mabelema mais le directeur économique na bosanité ve na ngai do Mozambio ya Dada Ngwa bana Ngwami na bosanité ve na ngai lisusu Bira de presse des Amunda, le maître Bira de presse des Amunda venanga na belelio 3 fois ta 6 fois. Na ninga esprit yebi attaque maître. Donc la Maman Del Fondation. Maman Del Fondation étoile donc bola molegi belé mère hein bola molegi belé donc yo kabara soki motema etindi yo. Na yebi gende na sali eloko yo Maman Del Fondation l'étoile donc umela po biso peto sala kaka. Bambote na ngai na Blanchette qui a la depuis Paris ya na Richi Kiala na Aglo Gang na kati ya États-Unis wana filo ki goma na kati ya Luanda par-ci par-là moninga ya batu ya Christelle Liswanyau na bosanité lisusu na komona lisusu directeur économique na nga directeur artistique na ngai pour jouer des rôles sans to bless del queen donc kalami to komona pour ba olata na baba teni ba ko sko mitraille ya teni on comprend mitraille ya teni donc wana santu na pesi mbote na zongi sous na Argentine là où je dis grand merci à Ana Ota depuis l'Argentine donc ndela no lingaki olobi ndela lingaki masoni to beta ngana to lingisa mindela ngana na Ferrego la biso landela ka ndenge papa abino kolela on comprend nde papa abino kolela siko mamnyo so nga ko muna ndela le sili ya mono motu nga sele yo na soki savimpi soki na il a terre la Chine voilà le Japon Argentin ndele si amundele Ana Ota amundele nalobi biso ko dina mindele amwendo pour nana informer you hein que na minute en Espagne
Bota donc mater il y a Madé Swabana. Si la biso si c'est là. Si bimisa Léo la Congo la biso meilleur comédien biso da l'année. Meilleur comédien eza Grand P na Congo meilleur comédien ezaka baza pe mi balé te misa so moko meilleur comédien la comédien on peut le sola kala est-ce que tu as sous théâtre en maboké te misa ko moko misa so moko en Suluzolo na musique meilleur artiste na biso bozong ya mona nzambe zuru ya bo préparer bo yoka bozong ya mona nzambe rigola na bale vena bale ane opena ndesi doyete bale joueur azate na yeba rabi bakomba ngote na Chancel Mbemba na bana basi la chanteuse na bana basi na kati ya ba chant Nikolo na mona Sarah Lula to sisi na biso émission pisa ngana zongela ba mabanga na ngati otuni nga buye omoke na zana nga play na kaboliji yokanisa na oyaka rebo na kaboliji ko Lola Sarah Lula na ba journaliste na basi muna na basi yotanga na basi na basi nito motsala la basi la bila bikila bwaki mundele olingia ekomi problème galingene mundele muna pardon odisengai ba olandela nga natindika batu na bana ba mbote na nga lisusu na kati ya Switzerland det le sanguli mwasi ya wolo det bambe femme d'affaires babi junior mala isa bisomba patron c'est à dialogue liboso mai na sima mai mais biso to se retrouver wapi taka mai veto ya kuna ni kwa mai donc na ba basket sa butu ya na muli pokondi ngai te mfona kondat papa mbongo to malili to mteli ngana préparer ba makambo fona ki Argentine papa famille zo nga chaque tongo fona kindi ba interview donc yo ibiga non c'est interview na lingala to na interview na ambassade na osala na portugais bandande como esta hola señorita comprendre nga mutu esalaka papa nga na beti mokota te wana mokota oyo ke ngola mambo ezoloba na pesi sumbote na kati ya États-Unis masana ngai américain pongana na mwa bato oyo pe kena lobela bino fort kena ona kena ngolo bela faire fort elongi wana ebala na te na makambo oloba masana ngai tchakuvuza libulu ya mandefu papa social na opesa yango kala mingi te napesi su mbote na papa Léon Mbanze leo nafandaki mpe na bulaki ye napesi su papa Léon Mbanze ya mama Lili donc napesi su mbote na président Babé Bakajika na moni masana nga Gizabile le trésor Bionique Gola ya Ligola ya Chirigola bato tout balingaka faire gola madeso bana na bino yeyo donc je vous love, je vous aime tous. Emile Ondi, Mafoueni, les amoureux du cœur à Paris. Tout ça, la rande, tout ça, la ramabouza, on des Champigny. Sancho Ondi, Yabino Ngwana. C'est bien moi, union sacrée de la SAP. C'est un abattement dans la state. Il y a state. Quel battement? Ça rappelle une équipe na Binope à Gaulois. Vena biso nani vena biso Vasco Mabiala na pesi mbote fe na ngana ngana nzele pas dans la state comment kuna agyo na deux loterie te musique qui vient te mimi musique ya nini ya charanga ou ya salsa nazo ba te pesa nga rythme musique wana donc na pesi sou masana ngai shagi ma vocal les américains moi ce qu'on a simbi nga ba américain ba o ngana ebi rythme nzele na mona giti wana petit tanga to sola kana bien ya dans la state na state hello donc merci toi aussi c'est la émission merci na maman Lili vraiment maman Zara la mutema maman Lili ya maman ya papa na biso Léon Mbanze na pino mboti na kati ya poto wana merci na Pauline ngenge ko kabela éducation ya kabana éducation merci na maman Adèle Fondation ezala marambe belé na kato ke s'abonner na chaîne na Adèle Fondation pour tout joie ba nouvelle ou ezana ya bien. Merci les sous na batutu balanda biso ma mère na fijo na pesio mboti mère fijo vraiment ya za na maman Adèle maman fijo na pesio mboti merci batutu o balinganga te a équipe nzambe ko pola raté o mona gile mo kenda ko sa musala maele sadika ko sa musala to pola ndenge ni bokata biso ba page na siko na tindi bino banda ngo siko ngana mtokutani balasini.